C'est ça. Boyeba eta te tout. Boyeba eta te une semaine. On dirait eloko moko kaka boye mama nakoki kotia makelele. Mama ba sacré banani bake bake na na sanateur bake kovanda kuna babi lelo nde lelo. Tokozela titre bango bakoya. Nzoka titre na osala bongo. Déjà ça kufaki. Depuis 3 heures. Tinga nazo moi makila ezaka makila. Ti nazotia desordre na bango bakende kuna bakende kosala violence bakota na hôpital. Ntango ya informe nga ti namoni masolo ezobetama te. Ale nga na natie desordre. Eh, nzoka nde nzambe omoni eloko oyo makila ya etoile. Nakotisa no ba conversation surtout tozali na bapata mobutu kita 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 kita. Bango balingi basala hôpital wana eza mibeko eza te ke mobali nde alobaki mibeko ya hôpital Nani? Mibeko ya hôpital. Willy Ndeke akota ye nini? Nani? Willy Ndeke. Willy Ndeke. Eh. Sika te ndenge abundaki. Abundi ndenge nini? Mais fallait bon Bango na monoko na bango balobi ke no toboyi bapanza ndeko na biso sango. C'est clair. Okani oboni ozokosana, koka okosa te. Hôpital wana nde bato bakota. Ya Willy akoti ndenge nini? Kasi te 15 heures. Oh, bon 15 heures, c'est comme 15 heures bokota te. Une semaine et demie, 15 heures bokota te. Sikoyo esali nini? Pendant une semaine wana ba 15 heures bon donc téléphone ba visite te bapesa ata baninga mosusu bayeba sango. Oh, makambo nini ozoloba etoile? Tolela. Toyo soki okufi tobandi kaka kolela. Nga natie desordre eyindi basacre bake kuna bafandi babi lelo nde lelo ba président Mobutu na banani babi lelo nde lelo nde omoni wana bakendaki wana ku bamona kaka 15 heures tata mokonzi patulu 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 bakota me babima boye aza te bozwa retard osa kosala david depuis 3 heures ndongo balandaki ye kasi yango naoloba te nkambo nyonso ezoleka biso te ondire makila nzoto ezosala ngai yo mpo ozalaka na ozala na groupe yango te yango wana tuna dore Yo bazosola bapreta moko bande okota nga bande kosola na moto akota. Baye bafutaka moto moko ase commentaire baye bafutaka mbongo mpona kokota ezala bongo mpona visite bafutaka mbongo te bafutaka te eza kaka 15 heures omoni ndenge eza 15 heures soki deja esali ke de visiteur basi bakoti na nkombo ya motu wana bamosusu bakokota te jour wana alors soki moto aza na mposa ke nde nga si namoni ye mbala ebele boye bato mosusu mpe lelo bamona ye c'est que il faut se priver nano ye akota nano mpe bato mosusu nde bakota lokola sikoyo ase privaki te kaka ye ake kokota elakisi moto mosusu osali akokota te Nga alobi nini? Na contredire. Sikoyo yaka bio nini ezo déranger exactement? Kosumba. Likambo eza clair. Okay. Nzoka makila nzoto ezosala nzoka mwana mai eza te deja deja natelemi na koma kozofanda une semaine demi yango ngai ekwani obenga ngai nayebi te naotosala émission nasali akiti Zonga nenda. Ça va ça. Zoba zoba Ça va toi. Colère eyindela na Te, te. Sac na eza. Ah, atindi nga Vous êtes sur Top Media TV. Pourquoi bolingo enyokolaka se eloko motema elingaka mingi moyibi abuki porte akoti na ndako ayiba nde nyonso kasi atika papa na bana ye azwa bambongo bamilio atika patrik mbinzo ye Gelor Muluba, héritier Tchedo. Exilé d'amour, sponsor à l'envers, copinir te, chérie pousse ta langue vers ma bouche, avant que je tourne ma hanche six fois. Omona sentira bolingo balatisanga uta na maîtrise motema mbinga mobali ya boyola droga nosi permettre. Constant Timba, Emedo Sambi, Jokuluma Almed. Yo moko olobaki nasala bolingo no liboke na kasa na pourquoi tolia na sani. Die na die, Matondo. Weti mon amour, papa. Vous êtes sur Top Media TV. Mbinga mobali, Patrick Mbinzo, Mbanga. Ata docteur a pasteur jamais akoki olinga moto ya bokono koleka mwana na ye moko. Namona na nga te ebongo bolingo nazwi na pasi boye nabwakisa Patrick mpo na nini nazwi ye na mbeba moko te na bolingo ye soki mpo na maloba bato ya quartier nde nabwakisa mbinzo mpo nayoki mabe mingi na nkombo na ye lokola eza bolingo teste ya motema ene bagu na ngai ya love nalemba ye te. Excellence Didier Boudimbu, autre vision du Congo. Patrick Bouissi, Eric Ouragan. Pourquoi bolingo enyokolaka se eloko motema elingaka mingi moyibi abuki porte akoti na ndako ayiba nde nyonso kasi atika papa na bana ye azwa bambongo bamilio atika Patrick Mbinzo ye Gelor Muluba, héritier Tchedo. Exilé d'amour, sponsor à l'envers, copinir te, chérie pousse ta langue vers ma bouche, avant que je tourne ma hanche six fois. Omona sentira bolingo balatisanga uta na maîtrise motema mbinga mobali ya boyola droga nosi permettre. Constant Timba, Emedo Sambi, Jokuluma Almed. Yo moko olobaki nasala bolingo no liboke na kasa na pourquoi tolia na sani. Die na die, Matondo. Weti mon amour, papa Solange Solia. Wapi yo mon bébé, papa Landry na Suzanne. Blondel Mbinzo. Savi Panda, Rick Ndidi. Exilé d'amour, sponsor à l'envers, Raph Liongo, copinir te, Bobo Muchopi, Michaud Darmanas. Patrick pousse ta langue vers ma bouche, Serge Ilolo, avant que Guido je Beleza. tourne ma hanche six fois. Omona sentira bolingo balatisanga uta na maîtrise motema mbinga mobali ya boye. Patrick Benda, Pito Mavungu, Karisho Mukanda, Mathieu Munzemba. Je crois bato baza informe parce que lobitu mpena akobela oza na ba pena mama étoile oyo déjà na bimo to na mama étoile. Mes condoléances. Voilà, moko na bino nakomaesa esali vraiment mpasi, nayebi tozongisa wana ndenge. Nayebaki deja ke azobela, te azobela nga nayebaki, na bande mpe kosolola na moto azalaki pembeni na ye, mobali na ye, mi na ye. Ntango akufi, baye kobenga ngai epai ye meme, bayeke na Turki, ayebisi ngai etoile ela ya grand nga bitika bo. Nazwi telefone mbala moko, nabengi mobali na ye, aolobi eloko te. Nayoki ntango ka nabengi, ayambi, azolela, azolela. Na comprendre ke makambo bayebisi eza ya solo. Esalinga fièvre sur place. Miraesa makasi, naondima te, eza liwa, Nzambe azwi biso. Voilà, Nzambe azwi mama étoile. Toyebi makambo yango nde ekendaka ke na Lwanda, nde toyokaka ke etimi ezalaka mpenza mwa kitoko te. Miraesa azalaki star ya monene, aza icône ya théâtre oyo bato ebele mpe soki bazwa sentiment osala mosala ezali grâce na ye. Est ce que boyebisa timo esalamaki te ke ndeko akobela, azonga Kinshasa mpo azwa batraitement moko ezalaki bien? Ndenge nalobaka boye, donc esika na bato baoloba mingi, soki Mirai akufaki na ndako moko ezalaki mwa kikuku moko boye nde ekoki obaa bongo. Akufi na hôpital ya monene, hôpital ya Mirai akufi. So nalobi na compare yango na bahôpital na biso awa, nayebi biso nazoba neti hôpital, mais eza hôpital ya monene. Hôpital ya l'État. Te, bato bazo comprendre. Sanatorio oyo ezalaka ya l'État ezalaki ntango ezotraite bato ya tuber, esi bato ya ntango bazotraite bato ya tuber elongwa, ekende na zango kwate wana. Sikoyo ekoma hôpital monene, ekoma privé, eya su sanatorio oyo bato bayebi. Peut-être bato baokanisa mpe ndenge akufi na sanatorio, baokanisa ndenge eza tuber, po eza hôpital oyo ezalaki reconnu na Lwanda neti ya bato ya tuber. Bato ya tuber basi balongola bamwana, bakenda zanga hôpital bango, basalela bango kuna wana. Sikoyo babongisa yango bien, ekoma hôpital privé mpona maladi nyonso. Hôpital bomonaki, bomonaki bilili nango, eza hôpital eza bien. Ozomona problème bato bazoselama te eza nini? Eza kaka te ntango Mira abeli, Mira aza moto ya bato, il fallaki baexpose maladi na ye wana mpo esala ke alongwa na biso. Bato nyonso bacongolais tokendaka Angola, soki tobei tokenda na bahôpital wana te, tokenda na bahôpital ya biso bacongolais, ocomprendre? Wana eza hôpital mpona baangolais kaka? Te, eza ya bato nyonso, mais soki lokola eza bahôpital privé na bango ya minene, batravailleur ebele basala kuna bazalaka baangolais, ocomprendre? Eloko nano ya liboso eza par exemple minoko ya mboka, ndenge bango aoloba na ndenge oyo te bozoyokana malamu te, eya déjà esaka deya défaut yango. Biso mesala, soki moto abeli, tokendaka na hôpital oyo docteur aoloba lingala, ngai naoloba lingala to docteur aloba français, comprendre? Nde esika bandeko na biso bazali, ntango baolobaki hôpital, bokanisa te ke hôpital wana batiaki, banégligeaki Miraesa te, banégligeaki ye te. Hôpital ezalaki bien, mais biso kaka nde biso mayele na biso ndenge tozalelaka, tolingaka soki moto abeli tomema ye na hôpital na biso bato ya mangala. Alors lokola azalaki na hôpital wana, kuna visite ezalaka, yo imagine, na hôpital visite ezalaka 15 heures. Na yo mobali, na yo mama, na libota, bokotaka 15 heures, 17 heures visiteur nyonso libanda. Aza te, bino nyonso libanda. Soki ekomi bakisi, moto asobela, alingi asenga mai, makambo nyonso bango mo bainfirmière na kati nde basalaka yango. C'est déjà eza hôpital ya classe, comprendre? Siko effet kaka ke de 15 heures na ndenge 17 heures, ndenge bokei, bokoya lobi 15 heures. Biso sikoyo tomesani bongo, toomona bongo ndre suivi eza te. Preuve année akufaki lobi mardi na 3 heures. Lokola visite ezalaka 15 heures, bato bayebi bango na 15 heures. Donc ovanda ndeko no akufi, ozwi temps, omeli ti, olie fufu, oyoki musique, obini, nzoka nde ndeko no kuna aza ya kokufa. Mpo na nini faut kende 15 heures? Nde esika tozoyoka mpasi. Ata nga so nazali na Luanda, nalingai nalinga te apatrite te bato mwindu. Mama Etoile na kati te idée ya komema ye hôpital wana. Et ya congolais disons, ya ba congolais. Idée d'abord ya komema hôpital wana oyo déjà olobi eza bien mais opesi mwa ba raison oyo ezalaka bolingaka mpe l'hôpital yango te. Nga namemaki hôpital wana parce que bino kuna moto afanda ye ne na ndako. Bongo yayeba ete hôpital wana ye aza angolais. Aza angolais. Akomona yango normal. Moto yango mobali na ye. Oui. Aza angolais. Kuna mama Mireille azalaki na moto te. Azalaki Te Mireille azalaki na ndako na ye moko na mobali. Kaka bango mibale. Voilà. Nalingi eloko moko bato baoloba wana Mireille mobali wana ya mobali oyo ya bato mpe na ye leki na ye mpe azwi ye mobali wana ya bato. Surtout ça. Mobali wana azalaki ya bato te. Mobali ya Mireille. Abimine mpe na problème kaka nde peut-être apeselaki mbongo te. Okay. Mais bazalaki ti nga na ndenge nga naza na Kinshasa awa nasali 2 ans banda nayaki. Mireille natikaki te na mobali baza na ndako. Ba ndako moko. Baka ndako moko, bafandaka ndako moko, ndenge mwasi na mobali bazalaka. Problème eza kaka peut-être bakomaki na étape nano ya kopesa azalaki na akomaki na étape ya kopesa mbongo ya libala te. Voilà. Et puis ndenge babandaki kokende na ndenge nayebeli mobali wana alingaki apesa. Okay. Eh, po baza na ba projet na bango. Lelo mobali yango aza bato ebele bazokondane, tomonaki bavideo comment est-ce que bato bakomenace, bavideo ezocircule na bapage epuis na bachaîne ebele ya YouTube. Yo moto oyo insinue un peu eloko yango ke il paraît mobali wana abimi na ndeko moko azalaki proche ya mama Mireille, nde choc wana mama Mireille akoki yango te, nde memi ti na hôpital, nde lelo koloba akufa. Bandeko, liwa eza liwa. Omoni na mokili oyo basi ebele bakanga mpe mibali na bango na basi. Naza na témoignage nazoba te wi abimaki na ye boye na boye, nakoki koloba yango te mpo ngai na miso na ngai boye namoni yango. Mais ndenge naloba kaka ke mibali ebele mpe babima na basi mosusu, basi na bango mpe bayoki ke mobali nanga abimaka na mobali. Na kala yebaka kutu libota mosusu mwasi ya libala mobali na asepeli ndenge na ye propre ya moko akufa te, eza liwa. Po soki mpe Nzambe alingaki te akufa, alingi akufa te. Donc Nzambe azwi, Nzambe azwi. Na maloba na yo mpe soki otali mpe traitement azali mpe na hôpital ya bien. Ya bien. Na maloba na yo olobi hôpital wana bato ebele baopense ke mama Mireille akufi na cyber parce que kala ezalaki hôpital ya notre te. Voilà, c'est très important. Otango bato bakoyaka sanator, nayebi bato eza neti biso awa na Kinshasa bayebi so moto akufi na awa ezalaka sana bamoko ta sana cyber bamo ezala bongo. Ok, esi elongwa tension epesi cycle. Mama Etoile, question moko par rapport yo moto ofanda nde na mama biso na Angola kuna, eloko nini elokimisa bongo nayebi te, bosololaka yango mpe est ce que azalaki na ranki na motu, est ce que azalaki na seke wana il faut landa kotemela azali azali. Mama Etoile, oza moto oyo mpe ozalaki na mama Mireille na Angola et puis osali nde mosala na Kinshasa awa. Rencontre na yo d'abord, parce que mpe na témoignage et kokutana no na mama Mireille ezali? Nga nakutana na Mireille epa Major Bisali na banzunzi, tozwani mpe batodinga ebele, esalaki toyebana. Ntango mpe basala na bato ke bachine eye kosala mpe soki ake Chine aye abengi mpe ngai Etoile na ye na ye na bilamba nake na ndako na ye moko azalaka nango kote boya nani na kote ya sport na kote ya Kowet. Oke mpe oponi bilamba okopona, ozofuta ye mbongo ndambo ndambo avant kotaka etia bilamba na baboutique. Biso bandoki eza na ndako, boponi boponi ezalaka na mobongo. Mais ntango toye kokóma na Angola, tema tozalaki bandako pembeni pembeni, nde Mireille kokóma oyo pasi oyo nazoyoka siko sikoyo, nde Mireille okóma pasi oyo nazoyoka sikoyo. Akomaki siko ser, akomaki ndeko na nga. Nakoki kolamuka ntongo te butu ekota tokutana na Mireille te parce que na bandi okelia kuna. Tema ye moko mpe ayebi ke Etoile alingaka mpenza kolamba te, azalaki soki kaka alambi mbala moko abengi nga. Soki alambi biloko ebele nano na ye te, akolia te, il faut abenga nga. Minjoto Ye azalaki ko azanga nde nyonso me biloko kolamba nazoyebisa mire boni malewa kolamba na kolamba kolamba donc soki oke na ndako ya mire okolia olie na bien okokuta na ye nduka obie nini nini na eka eka nase mireille melaka mai namelaka mai te nalingaka mai te biloko ya kolia nde efanda na yo pondu gabriel nasombi nyama zamba naolamba pondu naotya nyama zamba okoya te ake na ndako ya mireille nake olia nyama zamba ayebi kolamba ya kosakana te. Ça fait très mal, je pense que vous comprendre. Nauti kokosuka miliki bino na miliki nanga nauti kosuka botolinga nini ya miliki ya monene toswani bapesa nini ya miliki kolekisaka journée awa tika nini ya miliki yango nalekisaka journée awa me namelaka ntina ndako na nga awa naye kolia ozo nini ya miliki nanga oya komelaka mpe ti awa nini ya monene azwi yango etika natiki yango nakomi yango 6 heures si nakomi donc ata ozwaki miliki yango ntongo boye tokomaki famille malgre makambo mike mike ezalaka te mira azalaki na karate moko sikote mpe ifo ozala azalaka biloko moko ya koningana soki toza na babar alinga bina nga soki bazolinga bongo te ti tokabwana tokobebana kaka mirai vanda nakovanda vanda boni bodisite ezali bodisite teke oyo ya koyinana te ya ndenge famille ezalaka kaka ndenge famille ezalaka kaka. Merci beaucoup. Maman étoile, faut que tu parce que ça fait très mal. Ça fait très mal. Voilà, voilà. Voilà, merci beaucoup. Voilà. Maman étoile, ça fait très mal. Je pense que Mbele va comprendre parce que même dans Angola, vous avez maman la mission étoile. La part na bino moko, je pense qu'elle a faire un lobby, la disponibilité, aussi la disposition par rapport à fort ya maman na biso. Est-ce que koya Kinshasa? Est-ce que Voilà, c'est très important. Photo wana botie na miniature eza papa wana ye te bolongola ye wana responsable ya bato aza pasteur mais aza na groupe na ye ya théâtre mais namoni na baémission na bino bozwi papa ya bato pasteur boya kokimisa ye bandimi na église bamona pasteur moins sérieux botie na miniature wana ye te okomela tia na tia tike ya pembe wana botie Carlos Masamba ye te olongolela bafoto na bino ye te. Mama, ba disponibilité. Voilà. Est-ce que maman Mireille corps na ekoya wa bakolelaka na ngola? Yango tozosambela tozobunda eya po soki eye te Mireille soki akundami kuna esili mais awa soki bakundi awa ndenge ezalaka batie mpe na place des artistes kuna ekosala bien. Bon honoré mpe papa honoré papa mosala asali. Voilà. Soki bakosunga biso ekosala bien makasi kombo na ye mpe etikala wana tokundi ye awa atiki mwana moko ya mwasi marta akoki kovanda mpe boye mokolo mosusu ake na cimetière ake etala mama na ye ose bokundi ye kuna. Face à la caméra bato baolanda yo bakonzi bakolanda yo parce que botekaka mpe culture na biso ça vraiment faut tomartele yango et vous êtes vraiment na lobikaka aza na oblige ya kosunga bino parce que par rapport mosala bokosala mira yesa bato bayebi epuis bato ebele mpena bakolela message nini okolanse na bakonzi ya mboka bato basutenaka bino parce que baona mposa matanga mama na biso mira yesa basala mama étoile basunga biso kaka nde basunga ebembe euta angola ye awa tosilaka na biso soki ndenge nini te ndenge asi akufi. Biso moko tokokoka te, bambongo wana basenga oyo biso tosangisaka ekokoka te. Basunga biso kaka ebebeya tolela ye awa, tokunda ye awa, jour mpe moto wana naposa ake etala ye, ake cimetière ake etala ye. Donc voilà, yango wana kaka aya yango tosengi kaka basunga biso kora deja eya arese monene makasi. Biso bagambelo totala Miraesa na TV, totala Miraesa na TV, asali mingi na Congo, asepelisi bato, asepelisi bato. Akokokunda makongo te na Angola, kokunda makongo te, kokunda Angola kopesa so bakundi yo ezalaka mpe makambo ebele ebele. Nayokaka bakundolaka so bato te, bakundolaka bato, ezala ta nango bakundolaka so bato, toyebaka te, batie moto mosusu. Donc ekozala mpasi mpona artiste monene bongo Miraesa, bakundola ye lisusu, batya moto mosusu. Batumbaka ndenge toyebeli, ndenge toyokaka, kasi namona te, mais tova na mboka moto. Kasi précise bien, toyokaka. Oui, toyoka yango mpo na bango. Yaka bima makambo nyonso, matanga eza na maboko ya bato baza na kiti ya sawa. Mama, papa Masumu aza wana, Serge Oxygène aza wana, nga naza wana, Tiovi azali, Bijou la Reine azali, Ange Maisha, Mimi Kabongo, donc aza wana. Place moto amoni ke kati na quelque chose na ye, abengi bakombo ya bato wana. Mwa désordre kozala te par rapport ke oyo oza ebele, motu moko ozala te azwa ngo nyonso. Esimba te. Esimba te. Ezala te. Donc bato ya Orange Mani baza, bato ya Airtel Mani baza, bato ya Vodacom, donc eloko mosala yango wana. Oyo baza na poto bakocontacte mpe ngai, batie na bango kofuta. Donc mbongo ekoya nango. Bato ya poto bazala so atindi mbongo nini, baosala to ayebisa moto mosusu ke natindaki nganga mbongo ekoma nango. Merci beaucoup Yaka Bi. Twana moment ya mpe moment ya matanga, tokolela, tolibela bapolémique te. Message ekozala nini na bacomédien? Tolongwa na bafinini te, tosa message ekozala nini po ya matanga ya mama na biso Miraesa? Bon, message eza kaka ekosalaka mpasi nde tokisa bato na bakufu mpona bato bazokite, bazokite, bazokite o te, tolingi na biso te, ekota baproblème, ekota baproblème te. Tomekaka, tokotisi mpe mpe mpenza ekoti, tokotisi mpe, tolingi na biso susu te. Bato bayaka bafingi yo, bayaka bafingi yo, tokotisi mpenza mpe. Donc matanga ya Miraesa ekoleka nango bien, bacomédien bakofingana te, voice mpe kobima te, e voice mpe ata edimi esakisi, ebomaka mpe motu te, mpe lisasi te. Voilà. Ozo comprendre? Eza mpe message ya conscience mpa na bino moko ya Gabi. Voilà, eza message ya conscience mpa na bino moko, parce que twana moment ya matanga, bato bokosenga basoutenir bino ebele mpe baboyaka par rapport a bamakambo eleka na bamatanga ebele, bavoice inutile, tout ça. Eza message ya conscience, voilà. Sikoyo vraiment so otali baartiste ya so bango, omoni ke ça va. Voilà, mwa kosasi wana. Bamessage wana ezali, basunga kaka. Po soki oboyi kosunga mpona bamessage wana, eza neti kosoutenir Miraesa te. Bamessage na kosoutenir moto akufi eza eloko moko te. Oyo otindi, opesi moto ya bamessage te, opesi moto ya betise te. Osungi Miraesa, asepelisa bino, olingi tokunda ye malamu. Ata bamessage ezali, balanda wana te. Ata liko elobaka te, nani asi atumba mwana na ye na kati ya ndako ya moto po ye moto atumbi yango? Azalaka te. Donc ata mabe ezali, balemba biso kaka te, po biso ndenge toza boye, bango ifo bazala kaka, tolinga tolinga te, balanda wana te. Oyo aza nango afungola motema, bapesa, tosangisa, tosangisa, tosangisa ya motu eza wa Miraya, tokunda ye awa, po asi akufi deja. Oyo eza mpona bana, eza mpona boye, eza biloko moko eza na ntina te. Mirasi akufi. Ok, voilà. Voilà. Ok. Merci beaucoup. Je pense que bato ebele balingaka baartiste na bango. Akufi aza artiste monene. Vraiment déjà ya Gabi, omoni déjà mama Étoile azoki koreprésente corporation mobimba ya baartiste. Soki kosoutenir bango na moment difficile oyo, je crois que tellement kitoko. Mira eza aza moto asali mosala mingi, ebele bayebi. Ya Gabi, merci na bino, mes condoléances encore epai na bafani na bino, la famille biologique ya artiste na biso, na biso. Restez branchés na bachaîne na biso ebele eza kolanda suite ya baprogramme. Merci. Chambre wana oyo nalalaka, naotika yango avec tout oyo eza dedans. Osali soni. Non. Rien du tout. Non. Rien du tout. Bosali na Rien bino du eloko tout. Est-ce que Serge nga asali sous problème? te. Bosali Est-ce que eloko moi te. c'est moi le problème? Non, bosali eloko te. Non, c'est rien du Alors, tout, je te dis. Bolobaki lobaki trop mpe bolobaka lobaka trop. Yaya, koma responsable, zwa responsabilité. Makambo yango. Bambongo ya ndako bozwaka, tosalaka nango eloko te, osalaka nango eloko te, soki osombi chemise te. Bon, na ngai nayesa bino ke nazwi mwasi. Yaya, ya Serge, yaya, félicitation. Wapi ye kasi? Non, non, bomona ye. D'abord biso mibale tosolola, tosololi mpe bien, toza bien. Oyebi ke pardon, limbisa Serge. Az. Ya Serge afandi. Ese okoyeba mokomosu mpe oloba oseki te. Ah, ok, d'accord.